Ba tata ba maman bandeko mbote na bino banso. Lelo tokomi pene ya maponami pona ko bongola régime na biso a niveau ya mboka na biso. Lelo Moïse Katumbi nangai moko toye ko solo na bino lisusu pona ko senga na bino ba tata ba maman bandeko eloko moko. Tokoki ko éparpiller ba voix na biso te. Toza na candidat moko ya opposition. O alaki si Bipa inyoso, Kolongwa Beni, Butembo, bapekisi yoko kene na Kindu, me populasyon a Kindu zalaki ko zelaye, na nivou ya Goma, nivou ya Bukavu, na Mbandaka, Badolite, Gemena, na Kongo Central, ba Boma, Matadi, nyoso, populasyon a lakisi ke baza sima na kandida na biso koma Martin Fayulu. Ezali na bosani pe bandeko na biso ya kote ya Kikwit na Bandundu Ville, Idiofa, Kenge, Kungu, mobilisation ezalaki makasi bipai nyonso, Congo mobimba, nord, sud, est, ouest. Bandeko na biso ya Kasai, malheureusement tozwi tante kandida na biso akoma epai na bino. Me tosengi na bandeko nyonso. Lelo ezali heure ya ko sangisa ba Kongole nyonso. Sima na mutu moko. Candidat oyo azwi soutien maximum ya population ezali Martin Fayulu. Toza kaka na chance moko po tobimisa bato babebisi mboka balobelaki biso nini? 5 chantiers, 5 chantiers ezali wapi? Bokuti banzela, bokuti ba hôpitaux, bokuti batrain oyo balobaki ekokatisa mboka mobimba, batram, bapepo eza wapi? Nzela nyonso ekufi, ba hôpitaux eza te. Classe ya bana koloba kutu te. Baza kotelenga bala na biso, baza l'occasion kokota na classe te. Ya ontina nini bandeko na ngai, ba tata, ba mama, naza kosenga bino lisusu, pwana avenir na bana na biso. Pwana bolamu ya mboka na biso. Kandida za kaka moko. Nord, sud, est, ouest, biso tout. To sangana simana Martin Fayulu. Maponami, e komi lisusu sikoyo, mokolo ya tukumisato. Likambote, eza kaka poso moko. Tolobi so te ko sala mobulu te ko pesa occasion na mongona na biso a profiter a komi ko déployer ba soda bi pa nyoso na mboka mobimba pa bo mabiso te ko pesa occasion wana te me tolobi boye mokolo ya tuku misato soki mo po na mezalite wana bande ko nangai consigne ko ya to ko si ko ko su ko di matin que population na biso a continuer na bato baza ko nyoko na biso. Tidani na stenge na bino, ba tata, ba mama, ba ndeko li susu, tozali biso nyoso simana Martin Fayulu. Kandida moko ya opposition, o aza na chance nyoso po alonga e peto bimisa, Kongo na biso na buhumu oyo toza na ngo sikoyo. E tokota na development, totika misère na pauvreté. Biso tozali pre, ekipe ya lamuka ezali pre po a releve defi wana. Tosengi confiance na bino. Mon collègue Tukumisato, Boko Kende, n'a pas bureau de vote. N'a pas machine au Yotoroba qui est machine à tricher. Tokozo Bango Sikoyo, Nanzela Nini. Tango, mon kanda, papi, Ezali Kobima. Botanga, Malamuko, Ezali Kombo, ya candidat Nabiso. N'a pas candidat député national, n'a candidat pe, ya ba député provincial, Oyo Boponi. Botanga Kombo. Ce qui Ezali te, eh bien, wana, Botika pe Bouite. Ou bien batika bino bobim sa kombo na ye na moto na biso ou alors vraiment botika bongote parce que tricherie oyo ba bongisi nanga na bato ya gouvernement ezali ko bim sa kombo ya bato na bango mais soki bozali ekenge e botangi kombo na ba kandida na biso nde esika tokozwa bango sikoyo pe mutu moko abima na bureau de vote te parce que tanga ko ba ko bima na bureau de vote nde sikoyo ba ko tia ba papier na bango na kati na ba urne ba se ba bongisi. Bato ya ANR, basi ba bongisi comment na ba carte oyo ya kombo ya kandida na bango ba ko koti sango soki muto azate azotala te ke urne ezali polele. Donc koti ka urne te ti comptage et ko salama moto wa kenda bimate. Na mokolo wana ezali mokolo décisive pa na mboka na biso. Ba ndeko na ngai nyonso na ngai ki ko yebisa bino nde yango yo. Tozali na ndeko na biso Moïse Katumbi. Biso nyonso tout tozali sima na kandida moko kaka. Congo Mobimba, lakisi et déploiement et salami niveau de la population. Et puis vraiment la féliciter population
yamboka na biso parce que bon là que si détermination na bino il y a changement il faut ça na manamboko yo biso wa tozola la paix pongite toza ko bongisa pe pona nyoso de kamalamu na mboka na biso nzambe abate la biso nzambe abate la Congo nzambe abate la paix bino nyoso et je suis sûr que na nzambe longo tokolonga nazali sûr à 100% mboule ezali koya changement eko salama ba mama ba baba batoto wa Congo mujima jambo yenu mnenyona tuko na nduku Jean-Pierre hapa jua mambo ya mukini yetu tunapashwa kwa na determination moya ya nguvu tufukushe bale bantu le 30 mnaona banafanya report ya ma election juu banafuya sema tutakatala au tulete fujo jo pale mna baona banaanza ku deployer ba militaire kuwapeleka gauche à droite Banduku, tukuye pre. Kama kuna maeleksyon le 30, ni kubafukusha, hakuna argima ingine. Mod ordre njo imuko napata hapa sasa. Ya kusema, hakuna eleksyon, mambo yabo inaishia pale. Populasyon inapashwa kujiprendre en charge, shibote. Na ile ine milomba, munaona banesema fason yote. Kulungusha ma machine ya gauche à droite. Me, Mungu anabakia Mungu. Determination yetu, nanduku wangu Jean-Pierre. Congo yote mujima vale veko netufuata. Tuende tukavote itil. Na kuvote itil ni Martin Fayulu, numero 4. Ule kandida muri chakula. Atuna na droit kwerera tai moya. Kama munenda mu bureau de vote, banduku yangu bote vale wananifuata. Kama bulletin natoka unangaria. Ah, mimi rivote Martin. Koma pana kuwa muntu mwingine. Koma pana kuwa shetani, unakrie mu bureau. Mushishikie aya. Amenez vos petits-enfants. Njomala kwanza mutangaria kuvote coordinateur. Amenez vos enfants. Bale warifunda masomo. Bakumisaidia yo kutumika na ile ordinateur ile. En plus, kama una vote, kama ina mzuri una krie, una sema ni buizi. Atutake ile buizi. Ile ingine tunemilomba kabisa. Ni akusema ma PV. Banapashwa kwa fiche pale yulu. Na ile ma PV. Avant mutoke kuma bureau de vote, il faut que ma PV ikwe affiché parce que tunayua candidat wetu tunamipiki aksanti Congo mujima murimona ku Congo mujima alikuwa Gemena alikuwa Katanga alikuwa Bukavu alikuwa Bunia alikuwa Kisangani alikuwa Isiro alikuwa Bandaka alikuwa Fouachota alikuwa Bandundu muriona jana determination ya batoto ya Matadi batoto ya Bakongo ile tuna milomba kampani iko na continue nanga na pa le droit d'arrêter kampani mungini yetu na tunapashwa ku continue na kampani juu ya kusema tufanye nguvu le 30 tuvote candidat wetu numero 4 juu ataleta changement mungini na tukue prêt attention le 30 ni karibu na feti. Tushikwe distrait pale watakuwa kuproklame ma election, kama na ma resultat, kama na proklame ma resultat, ikuwe ya bongo, tukwe pre-banduku. Paske, tunapashwa kufanya nguvu, mateso enapita. Ba militaire banduku yangu, ba policier, ba soda, banduku yangu bote wale wane nifuata. Leo njoba nakuwa bezwa na mwe, tule tumamieti wane mipatia tumaprimi kumideploye mkawwe banduku enu, mushibebe damu, CPI kune michunga. Mwache bale bantu bale barimiteswa mukuye kote ya population parce que le changement tuko na leta ni juu 1 mupeleke watoto ku masomo muyenge manyumba ba mieshimie leo baba yukupe ataka premium ya $200 est-ce que ma wakati yote barikupa mufungule mancho parce que i tuko nayo tuko na besoin akusema Congo i reflete ma richesse yake yo pale mnenyona mie na nduku yangu Jean-Pierre hapa ni juu akusema tusaidie mukini. Twende kumbele. Na ata kuko mvula ishiko ya vote. Ata kuko bintu kani. Ata kuko tsunami. Twende tu jibatre ya kusema kandida wetu apite. Vile bari mupokelea Kisangani. Tunoneshe bantu bote. Leo batoneshe maimaji yabo. Ya kusema bantu barienda derrière. Mungu na kandida mulitutuma kandida komen ni Martin Fayulu. Miye na nduku yangu Jean-Pierre na bote bantu yote. Tunemipikia aksanti sana parce que muri tutosha haya. Meku tutosha haya ni kuvote numero 4. Mushivote Buloji, mushivote Nzambi, mushirie tena na mukweba surveillance ile ma vote yenu.
Aksanti Mungu amibariki, victoire ni yetu, victoire ni ya Congo, victoire ni ya changement. Aksanti ndugu yangu.